Ya Didier, na mati na poko ya lelo na live pa na yo. Pona ko lakisa me kontantima na nga na zana ngo. Anver prezon jibem piana. Ya Didier, basse nga nga reparasyon a la miable. Po ba yiba ki ke bazala ki na fote. Maître Ike Eudapoulos, a se ngayi, na sala video, au bino tout bon monde qui na sala ki pour soigner image à présent jibé na sala ki ango mais na si mama kambo na tout bango ba salinde nini est-ce que présent jibé piana a salinenge o ngai na solo la ki na ye na bureau à colonel Mimi na senga la présent jibé piana c'est la nga de charge à sailenga. Est-ce que à respecter ma kamba commune la décharge wana? Est-ce que bazong singa ba droit na ngai? Victime ezalaki nani? Ngam na victime? Pona ozara mukuse hein. Bref. Attends que mon nzambe nazwa ki ta ko patienter. Ya okendo romo na rabango na beti 50 tours kuna na cabinet. Ya avocat prison JB Piana, comme avocat ngo maître Igue Poulousi. Pona okendo bongisa. Comme si m'bite, na zui tempé à côté de la prison, j'y mets piana, yé moko ba audio, ya kota li sa yé, a ta ke mon anzambe, ke to sola ki ngana on denge nini, ma kambeza la ki ndenge nini. E si m'bipe e pa na yete, ya ngon moni na e pa na yo, na mati na la e pa na yo, ya Didier. Na zo se nga la prison, j'y mets piana, avec beaucoup de respect, a soigne ndenge ma kambeza la ki, na boy koleka directement na émission, ne ba makambo mikanda na etale na boya omo na sali na nu pa ya liboso live o président Jibé Piana aza papa a se respecter a soigner pourquoi zo memanga musika pourquoi zo sala boya zo todre nga pourquoi na za mwana e pa na ina za mwana ya zo sala makambo ndenge mususu ndenge nini na boy koleka na émission na étalé na leka na mikanda na loba ndenge makambo leka eleka na ki ndenge basalela ki makambo pourtant mukile ko yoka ne basalela ki makambo wana ko étalé na ba preuve makambo tout ya bakarte électeur na ye ya makambo tout ena ko leka na ngo muto kote la ozala te yango na sali tout na mata na live pa na yo po e comme la présence Jibé Piana a luka moye a sala ndenge a sala ka na décharge. Asta nenge to sola ki na ye na biro konan Mimi. Ako kisa makamba lobaki. Merci à Didier. Souki wana.